ndeko grandi lelo soko moni biso totelemi ezali mpona korevendike bato wana lokola yesali biso mabe biso mpe bakolaborateur ya FCC totelemi Bienvenue dans votre émission, le peuple d'abord présenté par votre humble serviteur Gradimo et le fils de la promesse. Alors, tout ça toujours, on a pour nous servir Bino, Boebi qui est République démocratique du Congo. Chaque jour, actualité, Zozanga Kate. Il y a un abisopé à chaque fois. Toujours, Liboso, il y a ordinateur, Bino, Liboso, il y a tablette, Bino, Liboso, il y a télévision, Bino. Pour nous informer Bino, le Lengeni Mboka, Nabiso, Ezako Tambola. Tolali, Tolamuki, le Tozabongo, mercredi le 24 juin 2020. Alors, Motepeli, Nakati Yamboka, Motepeli, na République démocratique du Congo. Pourquoi? Sakatana obeminaku balingi mboko te tala ebele ya batu baso linga mboko te batu lokola ba obeminaku yo zala wana na ensemble osala nini mais lelo bokomi ko luka ko proposer ba loi moko bo ezo pelisa moto na kati ya République démocratique du Congo. Alors ngana koloba mingi te ingénieur Kelly Azam Pandi ya parler du peuple kuna ala kisabiso non image makamuni nezo leka na parler du peuple mais nazo benda bino matoi eza bato IDPS likambu oyo ezali ni Lamuka ni FCC ni IDPS mais ezali République démocratique du Congo ba congolais nyonso ba telemi ba boy buzoba na mboka ba boy keno ba tulokola ba minaku ba tulokola ba sakata ba ya koluka ko soineti République démocratique du Congo mo ba tsaka ba poche na bango ba nda ko tambola na yango ndenge balingi. Alors ingénieur Kelly balancer biso no ba image on a place ozali kuna te ba ndenge nini makambo ezoleka ndenge nini peuple congolais a telemi et balingi nini basengi nini osololi na bango ndenge nini balancer biso no ba image et puis on se retrouve tout juste après. Mon invité de ce samedi 27 juin 2020 de 14h à 16h dans votre émission Rendez-vous des Patriotes n'est pas des moindres car il s'agit de M. Chims, le président de l'UDPS Île-de-France. Président, il y a UDPS, il y a Île-de-France. À cause de la invité Nanga samedi Oyo. Na émission Nabino Rendez-vous des Patriotes de 14h à 16h. Ezali, président, il y a UDPS Île-de-France, M. Chims. Bon, bana mboka, bana Congo, Zanga Wabino, na Chim, na Kata Paris. Bon, la Peuple Sabino qui est na Mokolo Aposo, Tozala Bongo en direct avec César Ngadi, Cléboa. Invité Nangai ya samedi 27 Oyo, na yebike, bozali ko zelaye, parce que makambo zali ko leka, et belé na mboka na biso, na côté à parti, il y a président de la République UDPS, na côté il y a politique en mboka, Oyo Bomonique, donc Kabound, Balongola qui est na assemblée en tant que première vice-président, et puis makambo, et belé ezali ko leka na mboka na biso. Vraiment invité Nangai Oyo Azali présent, il y a IDPS Île-de-France, Azali mieux placé pour répondre à la question Nabino Nyosotu. On a colobé la Makambamboka, donc l'actualité et avec beaucoup de précision. Dans ma proposition surtout, merci beaucoup au Zana Mituna à Bomba pour nous proposer en live dans Mokolo Ango. Merci beaucoup. Bozelate mutu abete la bino lisolo ya émission Oyo donc ba question na bino nyo surtout bozali na yango bo poser yango donc en direct na yemoko présent il y a UDPS Île-de-France monsieur Chims a ko répondre bino sans en esquiver aucune. Kongola biso nyonso sengi bolingo olingonde memelaka biso kimia na mobulu kelasi ezali te na mobulu mosala ezali te na mobulu mokana bakufi nzala kongona yo kongola ye kongola biso nyonso sengi bolingo kongona yo kongola ye kongola biso nyonso sengi bolingo akodi ya mboka mamboka malamu we mofungola matoi na bosenga ya pepe na bino tolingi tosala toliasa te malamu we bana na kelasi mpona vene ya lobi kongonanga kongona yo kongola ye
Congo ya biso nyonso tosengi bolingo. Simbo masale le côté de l'autre sentiment quel est le qui bon on a kandi caméra ni on a mina bwana afambo motimi na FMI aya ko pesa papa na mbona ba mo sofa masala on se mo facilité mais mo atemo na kombo moko atemo ba kombo akonzi ya mboka baboka malani we ofungola matoi na bosenga ya pepe na bino tolingi tosala tolia sante malamu we bakelasi mpona bebe ya lobi tolandandakisa oya bakoko na biso batona mboka seye na lisolo komona ye komona biso nyonso makambo oyo ekosalema te jamais okomprendre ekotia kosalema te obe minaku azalaki président assemblée awo mpo nini andimaki te bavote loi oyo kana tour oyo justice ekosala mosala ekotia kosala te bakokangama bango nyonso moko na moko bakolandaka mere bakokanga nde yo kuta kolonga na mosala oketi ndolo yoyo ebandi lelo lelo nde tokopanza kuti na mabala ngwani justice komo tosala bango baroulage te mama tozobundela nde Congo oyo omoni Congo oyo tozobundela nde yango omoni bapolisier toza bakombata ocomprendre toye mpo akosala desordre te po kosala ligne nango mpo nini tala badepute bazolia mbongo bapolisier na Congo polisi aza na nzoto ya bien te polisi azokemba yango wana naza nango yango plan tokangi deja bamilita baza wana awa mpe toye nde kolekisa lamuka ke oyo eza komba na bino oyo akomba na biso lisusu te biso efalaki tofanda topema mais sikoyo tokomprendre ke lamuka azolala biso ifo tofongola misu oui lamuka aza complice soko aza complice efalaka aza sur terrain pourquoi atiki biso oyo eza bituma na biso te biso efalaki totisalela lamuka abundela bapopulation balobi bakende kobundela population baza wapi lamuka aza wapi oyo bituma na biso te tozobunda mpona kolekisa bango toza force numéro 1 na mboka oyo ozoyoka tokobunda ti Congo akobima tokotika te FCC akokosa merci. C'est bon maman, UDPS est dans le pouvoir bien sûr, mais tu constates que UDPS est dans le pouvoir, mais tout le monde opposition est vide. Lelo Parlement et comme Moutaroya, au bimisino loi na ondengo lingi, ça finalement mboka zotambola mabe puis opposition to tikela ki bango basala msala bazo sala te yango zo to charge ya opposition to charge yango ce que to est ce que pour na lobaki non to boyi loi wana et que lelo les lois moko ils ont cadré te na réalité est-ce que boko kapenta boko ni boko kapenta la opposition et on a la pouvoir to ko kapenta to bien formé na leader maximum et tiens Tshisekedi wa Mulumba bien formé par lui donc to quand de là ce monde c'est comment on va siéger quand on a avantage na bango baba neta bango commission aussi bango tourisme bango na maposa ya intérêt na bango mo boye ba bisi mo lwa moko boye bango 2 millions de $. Colonie na bango batuna siko toi de là commis combien ba police ba foutre ma combien ba fonctionner ba foutre ma combien ba ki jeunesse kabila lo ba ki que non on a ba policier na ba militaire ba do vivre bien te wa eza pona ko bebisa pouvoir fatito pona ko luka ko ndenga azana mutu mo ya trafic aza mutu ya distraction pona biso to suis onga lelo maloba ya loba kana to na poser solution ba siège pe bona ba CGP bona ba policier na ba fonctionnaire qui va foutre ma bien nous disons à ces gens
du FCC. Que le FCC tue au Congo plus que le coronavirus. FCC tue plus que le coronavirus. Alors on n'arrive pas à supporter toutes ces bêtises. Nous sommes sortis aujourd'hui pour réclamer nos droits. Nous sommes le peuple qui souffre beaucoup en RDC. Nous demandons à la communauté internationale, nous demandons à l'Union européenne que venez nous soutenir. Nous sommes un peuple qui souffre beaucoup en RDC. On en a marre. Aujourd'hui, on va finir avec ces imbéciles. Oh non, jamais biso tokomi coalition bango moko kaka. Biso doyawa jamais nanu tomona justice ezo dépendre na parlement nanu esalamate. Na Kabila tozalaki awa par justice nanu dépendre na parlement te. Kaka na pouvoir ya Faci nde bazoluka justice dépendre na parlement. Ekosimba te wana toboyango. Tomona place baokota baya ko CG bakota parler du peuple yango baya ko CG. Koto e banana bango biso peuple nde to déclarer to boyi bakota te. Bonjour madame. Bon, normalement, maman, Oeza Awa, Ozomona Oeza IDPST. Oeza l'inde peuple congolais. Et ça m'a envoyé IDPST. Ce que ça dit IDPST, comme on a été indice, ça a drapeau, il y a polo. Et ça IDPST, tu es comme peuple congolais, tu es revendiqué droit na biso. Parce que loi Oyo Bango va voter wana. Ezali vraiment loi moko ko ndima ngote. Pourquoi Obemina wazaki na assemblée a expecté que va voter loi wana. Et comme il y a tout ya mabunde comme non va voter loi ya non justice va dépendre na ministre de la justice donc ba magistrat nyo so ba kangi mutu il faut pas le ministre de la justice et to ko ndima ngote yango si pour le moment tozali qui depuis lobby to lala ki wana toza soutenir lelo biso na bango. Parce que on tient une assemblée pour le biso des peuples, on défendre biso. Mais le rôle qui n'a pas intérêt dans personnel, il y a un moment où mis jusqu'en charge, n'est pas peut-être une exception que non prenez-vous en charge. De moins nous sommes au sala où. Toko ko céder atteindre une immunité. Biso na bango tozaka boyi. Tout d'abord pour votre information. Toujours qu'il y a pourquoi toujours badra bambetu bakiti toujours kocha parce que ezali parler du peuple c'est-à-dire que ezali ndé pour le peuple congolais c'est que nazana droit na yepe awa na bilamba na nga nyoso na nga na tania on ala la wana c'est normal c'est que 10 jours bango mo ndé bakulimba biso ko limba bango te il faut bango ndé balimba biso c'est-à-dire que o ba yo sana minute oyo ce que ezali plein na bango préparer na l'homme de kingakati na bango babenga kawana. Ceux qui ont les tout puissants, ils font l'assemblée, ils font l'assemblée. Parce que kuna za vide na kati. Kuna za vide, kuna mtu azati. Il y a un moment où ils banda. Donc ils ont entouré des gens dans tous les portes déjà ils ont et pas na biso. Il y a un moment où ils kangi bongo. Est-ce que depuis lobby, il y a un général qui sont na makambo. Il y a kutu longola yi. C'est-à-dire awa nous avons travaillé na biso zali colonel Carl Lewis yende mtu azaona sur le terrain mais ya zaka pona ko doser moralemba te d'avance to ke zo basi na biso na bana na ba metu to la wana pa di peuple pour erreur to sala to voter ba député wana o sala intérêt ya mutu moko intérêt ya peuple congolais te ba député na ba auto voter na ba selembau. Ah, on tika koloba te, bazolobela kaka na TV. Est-ce que balobela peuple na TV? Mitema mabe ba congolais. Tout le monde ba sud-africain. Hein? Président na bango ka même parti. Ba monika sala erreur ba longo lié. Siko bino mutu moko kaka bo sa intérêt ya mutu moko pendant 18 ans sali. Elo ni na sali. Eza droit na biso. Eza droit na biso to kolala awa. Olingonde memelaka biso kimia na mobulu kelasi ezali te na mobulu mosala ezali te na mobulu bana bakufi nzala kongonanga kongona yo kongola ye
Kongo na biso nyonso toseli bolingo Kongo nanga Kongo na yo Kongo na ye Kongo na biso nyonso toseli bolingo Akonzi ya mboka mboka malamu we Bofungola matoi na bosenga ya pepe na bino Tolingi tosala toli ya sante malamu we Bana na kelasi mpona avenir ya lobi Kongo nanga Kongo na yo Kongo na ye Kongo ya biso nyonso toseli bolingo Kongo nanga Kongo na yo Kongo na ye Kongo ya biso nyonso toseli bolingo Tolanda ndakisa oya bakoko na biso batonga mboka kaka na lisolo Kongo nanga Kongo na yo Kongo na ye Kongo ya biso nyonso toseli bolingo Kongo nanga Kongo na yo Kongo ya biso nyonso toseli bolingo Akonzi ya mboka Ofungola matoi na bosinga ya pepe na bino Tolingi tosala toli ya sante malamu Bana kelasi mpona bebe ya lobi Tolanda ndakisa na makoko na biso batonga mboka se na lisolo Kongo nanga Kongo na yo Kongo na ye Kongo ya biso nyonso toseli bolingo Kongo nanga Kongo na yo Kongo na yo Kongo ya biso nyonso toseli bolingo Kongo nanga Kongo na yo Kongo na ye Kongo ya biso nyonso Kongo nanga Kongo na yo Kongo na ye Kongo na biso nyonso toseli bolingo Kongo nanga Kongo na yo Kongo na ye Kongo na biso nyonso toseli bolingo Olingo nde memelaka biso kimia Na mobulu kelasi ezali te Na mobulu mosala ezali te Na mobulu bana bakufi nzala Kongo nanga Kongo na yo Kongo na ye Kongo na biso nyonso toseli bolingo Kongo nanga Kongo na yo Kongo na ye Kongo na biso nyonso toseli bolingo Akonzi ya mboka malamu we Bofungola matoi na bosenga ya pepe na bino Tolingi tosala toli ya sante malamu we Bana na kelasi mpona avenir ya lobi Kongo nanga Kongo na yo Kongo na ye Kongo ya biso nyonso toseli bolingo Kongo nanga Kongo na yo Kongo na ye Kongo ya biso nyonso toseli bolingo Tolanda ndakisa Voilà, merci. Lubumbashi, partout dans le monde, tension kaka ndenge moko. Donc, nous avons rappelé que Ndaku ya Jean-Marie Kassamba qui saccadé. Je veux dire qu'il balance une image partie à Ndaku ya Jean-Marie Kassamba. On a ndenge nini bakendaki ko beta, bazo panza, bazo buka. Ndaku ya Jean-Marie Kassamba. Puis on se retrouve tout juste après. Kongo nanga Kongo na yo Kongo na ye Kongo na biso nyonso toseli bolingo Kongo nanga Kongo na yo Kongo na ye Kongo na biso nyonso toseli bolingo Olingo nde memelaka biso kimia Na mobulu kelasi ezali te Na mobulu mosala ezali te Na mobulu bana On doit mettre sur pied un état de droit. Au nom du Père. Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Du Fils. Et du peuple. Ce n'est pas pour rien qu'on fait des constitutions. Nous l'avons promis. Pourquoi Mboké débat? Parce que ceux qui arrivent et qui sont censés prêcher par exemple, eux prêchent par le mauvais exemple. Nous l'avons défendu. Un état de droit, c'est celui où tout le monde respecte la loi. Si on a bandi, on détourne bandi bako. Le temps tu vois que balandi on a besoin. On en a fait quoi? Nous y avons cru. Mais ce que mon konzalobi a vu bon likamako pona au salaire au yo, aux amona maïnanga c'est vrai to tangaka na yo tu vas en prison. Nous y voilà. État de droit. Voilà, merci. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Le peuple d'abord présenté par votre humble serviteur Grady Mouya, le fils de la promesse. Binomo bomoni ndengeni tension ezamabe namboka mais la mukape et si après si mot d'ordre d'ailleurs je pense que entre lobby ou ba mikolo ezoya na sima bomona pe la muka ndengeni ni ya ko réagir par rapport ya marambo ba obeminako
na basakata bazoluka na République démocratique du Congo mboke koma nango ya bango balali balamuki bakanisi mo loko moko boye nyonso wana na faveur ya FCC. Il faut to lo ba vérité to bombati nyonso wana ezali na faveur ya FCC parce que ba loi oyo bango yango moni baluka ka baza la majorité na parlement. Pourquoi kozala bango majorité na parlement tant ba bando proposer ba loi na bango ba loi wana ezala toujours validé yango babandi yango minako bandi yango. Donc voilà pour na bango Congo et comment na poche na bango bazui Congo batiango na poche na bango donc eloko bango balingi yango wana. Merci Nabino Sobolanda qui émission Le Peuple d'abord présentée par votre humble serviteur Grady Mouya. Merci à grand prêtre César Ngadi, maman Emilie Nzemba na Londres, motema ya tous pepele ya Mbeto, Chantal Monga, motema ya Donkis. Donc azaka na mwasi moko Donkis. Na Bosanité MB Pro. Donc azawana ndula Victor bazazawana bango nyonso bazo sala musala balobi mikolo tozo bimisa batu lokola ba grâce bazo bima côté ba lolo so mwana donc toza na mingi koloba te image nde lobi trop Tantine Christelle depuis Paris. Merci à toi parce que vous avez sa confiance dans l'émission Le Peuple d'abord. Vous avez vraiment ma confiance et bien pour soutenir l'émission Maman Emilie Nzemba na Londres, motema tous pepele ya moto bato bazo simba émission oyo bangwana. Donc merci à vous. Nabo sanité mon vieux Andrada depuis Suisse. Vous avez belé bozolanda émission. Alors ngala bino tokutani na prochain numéro mais toujours le système yali sur le kola lisu. Totel la ndenge ni makambozo ki na yebisi bino kimbuta pe azwaki yé masolo na ngoika sanji. Bazupe ya bango masolo bandako na bango basakade yango ngoika sajazaka ni loko moko to ya bovan wana basakade yango kimbuta pa tongela mwasi na ye salle de fête moko côté ka ya bovan wana bazoki pe masolo kaka nde grand porte César Ngadi alobaka masolo na mbunzu to pe na dikoche. Tokutani la prochaine, au revoir, bye. Ndeko Grady, lelo soko moni biso to telemi ezali pona ko revendiquer ba droit na biso. Donc on a hier cette biso mabe, biso pe ba collaborateur à RTC, to telemi. Bonaparte,